Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali boolanda ngai. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito Nzeta Moselu Katakere Ngunduka camion monene tembe sili bajaloux bakufi ba faux compte mpe bakufi lalalulala bulu yeke bataria. Simo Poso Lobito mobala pembe ntina Dubai. Nga wana bandeko, napesi bino mbuta ya Yesu Kristu. Kimia na bino ezala place nyonso bozali. Nzambe alola akanisa bino na makanisi ebele, apesa bino oyo mpe elingi na kati ya mabota ma bino, apambola, afulukisa, apambola mpe banguna na ngai. Nakobosana bango te nde nalingaka bango. Nzambe alola apambola bino banguna na ngai nyonso, apesa bino oyo elingi motema na bino. Amen. Sifle mpe etikali moko mbalo na bano kobeta ya monoko pio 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 parce que oyo elembi. Toleka bandeko. Ndeko na biso ya mwasi bazalaki na mobali na yaya. Ndeko na biso na mwasi babala, akangisa binemi famille mobimba. Mwana mwasi wana asololaka na semeki moko te, alobisaka ye eloko. Akangisa mpe binemi, bayebaka te bowelela nini eyebana. Akangisa bato nyonso enemi, alinga kosentir te basemeki na ye moko te. Me na Kinshasa bazalaki ni bien, bazalaki kitoko, makambo nyonso kitoko. Ntanga ye kaka poto, akangisa bango nyonso. Bandeko, asolaka na motu te. Bowelela nini? Nalingaka nanga bango, mais ifalo olinga biso te na Kinshasa vo ya poto te. Mais soki ntango nde oye na poto, oye nini, olakisi bizali. Soki ozalaki na yo deja na comportement na obombaki, leki na ya mwasi aloba na ye, yaya na ya mobali, abi yaya, omoni mwana mwasi oyo tozobala awa, otia biso problème na famille. O petite se bino bino bozalaka kaka boye. Abi yaya, aza mwana mwasi malamu te. Abi nga na mwasi na santaki, nayebisaki grande ngabi oyo tobala ye, yaya na biso, oza na kimia te, oza na baproblème na foyer na yo. Abi petite sœur na nga loba na vanda nie aya mpe na poto awa. Abi yaya, eloko nazoyebisa yo, osali mauvais choix. Mwana mwasi oyo aza hypocrite. Abi ye, abi ye, nga na santaka ye na eloko moko kaka lobaka epai ya bato misusu, baya bacamarade na nga, nayebi bango likambo wana. Banda aloba nga bia, c'est trop tard, si tobali ye. Abi déjà alakisaka ezali nde me yo bando koyeba te. Tosala koboni libala ezokontinue. Ndeko na biso na mwasi akenda kosomba biloko na Allemagne, baombia nde basombaka na biso kuna na ba 1 euro, baye kotiela biso ba 3 euro. Tosani tosomba te, balobaka douane, bafutaka cher ndeka basalaka biso wana. Ake mpe na Belgique, asombi bakote na nini kuna, Clemenceau. Babio ezalaka molongo mingi, ezalaka molongo mingi, yango bamatisaka biso bakilo. Tosala koboni, tosombaka kaka. Ndeko na biso ndoka semeki ne mosusu aza na Allemagne, na Allemagne kuna na epa babibi jimbi, mwasi mokusa aleki taba mobali na elenge. Bibi jimbi bametisa ba, ba Lwanda ya Mwanda, oyo basangana na Bangola, na Bangola, na Bangole pardon, basangana bango wana, metisa yango ye wana bibi jimbi, mwasi mokuse, lolendo ya mwana yango. Ndeko na biso ya mwasi akendaka kuna na Allemagne na ye kosomba. Petite sœur na ye mpe moko mosusu amonaka ye azo kosomba biloko na den nde basombaka baombia, boyebi kandi tika tosombaka, azosomba baombia. Ye sikoyo azalaki na voiture, amoni bango na garçon moko boye baosomba. Abi ah, abi hey, okasi camarade ya grand frère. Alobi ne kabongo, abi ah, seke lokwa boye ye mosusu grand frère atindi ye mpa na camarade na ye basomba biloko. Ye mpe ayebaki na ye te ke ayebi kaka ke relation eza bongo te. Nzoka nde, excuse, ndeko na biso wana ya nini ya mwasi, ndeko na biso wana mwasi soki azongi, ayene mpe ateki biloko. Mais garçon wana ayebaki te ke mwasi wana aza camarade ya moninga na ye. Ayeba te, ayeba, atikali koyeba te ke wana camarade ya moninga na ye. Mais basololaka, babenganaka na telefone, ndenge nini yo bakokoya Allemagne, yaka mpe omona bana, omona nini nini. Nzoka azalaka na bale na ye moko mpe na France. Ye moko mpe alobaka bi ah, ntango na ya France nayebi so na mwana cope naka nakobetoloka mwa lisolo moko boye naka nango na France. Nzoka cope bor nazalaka nango na France, nzoka mwasi na ye. Omoni biloko yango, faites attention. Nzoka boro mobali oyo alobaka na Allemagne, nzoka boro ya moningani oyo yaka na ndako avandi wana pierre ndenge mpe kaka ezalaka wana, akomi mosusu ya biloko, azokende o ngai boye, mobali mpe alobi ah, mobali, ah, mobali azomona mpe ke c'est normal. Mona biso akoloba nake voyage, nake Allemagne. So ake na Allemagne, ya mosusu te, nakokende. Epai ya cousine na ngai oyo baye na limani wana, mpo cousine na ye mpe aza na limani, na bosani bango, cousine na ye mpe aza na limani. Ye mosu alobaki epa cousine na ye, ye mosu mona bakutani na mobali wana, basali bamakambo na bango abuo, bakei, parce que mobali na ye, garçon na limani, basi badivorcaki. Mwasi akenda na bana, ye sikoyo atikala ye moko na ndako. Bana bayaka, mais ye aza na mwasi te na ndako. Ebaki na mwasi, mais libala ekufa, mwasi akenda na bana, mais azwaka nde ezalaka bana bayaka wana biana kolakisa bana tututu. Mongala madame ese esila, naza na bord moko boye na Paris, okomona ye ka muku ndenge ayaka awa na kolakisa ye. Nzoka bord wana mwasi ya camarade na ye. Lololulolo aka color mama e félicitation, tomonaki mokakoswa. Lili Makaya, nazoya kolia na restaurant, kolekisa biloko mungwa te, lambaka mpe na mungwa ya sel table, kolambela biso na bamungwa minene te. Mungwa minene balambaka na Kinshasa, nde nayoka babi biloko nini olambaka mingi na bamungwa minene, nayebi te, ngambo na ya overifie. Bandeko, ndeko na biso wana mpe aye kofanda, mwasi mpe ndenge akendaka na ye wana, ya mosu ake Italie, nzoka bake Italie, ya mosu bake na garçon wana, basombi babiloko, ye aye koteka, apesi yaya lovi kilau na mwana na camarade nino wana Allemagne. Ya okozala na idée te, moninga malamu aza kaka Jésus. Lelo mpe soki mabaya na biso ezotambola bien te, toza na nini? Vérité eza te, yaya. Mibala malamu baza na bango, basa malamu mpe baza na bango. Tokoki koloba te ka boloba koka mibali nyonso te, basa mabe mpe bazali. Nale biso bino, mwasa mosantu aza te, mobali mpe masantu aza te, mais na comportement no bakoyebaki oza mwasa, mwasi akeba nyoko, mwasi bakopesela mbongo te. Excuse nga, ntango bayebisi nga, bapinga bazoloba na ngabi, azalaki mwana ngabi, mwasi wana apreparaka déjà bino, akataka bino barelation, parce que makambo nyonso kosa obino enemi, atosali likambo moyen funda nga eza moyen funda nga ezali, parce que toza babinemi, atie bino mpana kia botikala bongo na binemi oyo ekoya eya lololulolo. Depuis Kipomba, tembe na tembe, mama, tozozela kaka nyonso makambo. Bayi kovanda wana, akendaka na ye mpe Belgique nani, mobali yango mpe ya mosomo na ye Paris, aye Paris, bazweli ye hotel, avandi na ye, abengi moninga la, nayaki presse, nayaki mpa na bino nako. Nzoka mwasi akende kuna, amemi na biloko na nyonso kolamba, amemi biloko kolia kuna, balambi banini, bake epai ya cousine na ye. Cousine na ye moto azalaki na cope wana. Yaya, oyebi ke soki ka balingi yo te, balingi yo te. Omoni basemeki mosusu yango, mibali mosusu mpe bakabilaka bino te. Semeki azalaki nseko ya solo. Yo oyebi ke mwana mwasi wana bala, bozondima, bokende kondimaka mibali, bamibali mosusu bayaka kondima kuna. Nde oyo ngai nazalaka na so na libala wana te, navandaka nga moko ka soki bapesi nga ndako na nga, nakei. Mobali asala yo nini? Mais il fallait oloba na Kinshasa kuna te avant babenga, olobi nga ndenge nga naza bo, nazoboma liba, bokabwa na Kinshasa ndenge olinga bokabwa na Poto. Basango bango wana bayaka kaka kokabwana na Poto. Mpo nini Kinshasa ndenge to boyanga na Kinshasa na ndima yo boyanga kuna? Mpo nini toyaka koboya na boyebi baintérêt na bino, amour profit? Oyebi ke sokomi ya mboka ya basi, ata osali bo, bakoloba, bakopioka adresse ya boyanga na Kinshasa, totala yo, boyanga na Kinshasa, totala yo. Ababo, ndeko na biso wana mpe avandi na ye, nzoka asasala baprogramme na ye wawawawa. Bandeko, lolango na garçon wana ya nini, ya nini, ya Allemagne. Bandeko, nayebi nanga te, mibali misusu mpe, ah, ntango naoswani mibali misusu mpe mpo na koyeba. Yaya, soki Nzambe apesi o sagesse, kumisa ye. Intelligence na sagesse ya ndenge moko te. Okozala intelligence mais ozangi sagesse, parce que eloko wana déjà banda kolakisaki soki mwasi wana azotriche. Yaya, ata ndenge nini, soki oyebi ndenge bapo ezalaka, okosanti ata na mbeto, bokomona eloko mosusu ekomi mwa, ekomi mwa kodekone. Obanda kotala mosusu Dubai, otali ta mwa venga venga, otali ta mabele, omona mwa eloko moko, ozomona loba mpo asukolaka, ekomaka mama asukoli ya mosu, apompe pointre point, okoyeba ndenge apompe kote nyonso, okoyeba ndenge ni moto akoteki masolo, ekoma nango bongo. Ako basavon ya hotel, bato basukolaka nango su te. Mama, savon te, ndenge tikalaka na solo, ata pompe parfait la la la. Fally Ipupa, félicitation mwana mama na nga, nasepeli, merci vraiment, parce que savon ya nini. Ya hotel ya Flamingo, savon wana ti bakokanga wango, savon ebungana, ezalaka soki basomba yango na stock, ezalaka savon moko na bahoteli nyonso. Savon wana ezalaka na Flamingo, na hotel yango moko kaka savon wana. Bandeko, mpapapapa, bandeko na biso wana, lovi kilavu camarade na ye sikoyo baye kobengana na telefone: "Masta, ndenge nini ko mikolo ebele, mikolo ebele, mikolo ozomonana te boye? Naza wana eloko moko, mwa réception moko ya moke boye, bongo ya na ndako." Abi: "Ah, etombe mpe bien, nakokepa petite sœur aza kuna, nakoya mpe na petite sœur, eh, toya kuna to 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 na madame." Nzoka sikoyo mpe madame ayebi te ke ye fête wana ezali ya camarade na ye, mpo ayebi ye te. Ngabi oyo akoki kozwe rôle makasi bo ndenge ni mwana mwasi wana, Nzambe atouche motema ne, apime te eloko moko na kati ya vie na ye. Bandeko, mwana mwasi wana amilelaki avant, abinabi: "Ah, nga lokola nazokende nga mpe alimane, eh? Eh, abi tokende nzela moko." Abi: "Te, nga nazokende nga liboso, yo koyebisa nga ka place mata fête ezali, lokola nayebani mpe ndani aza kuna, aolakisanga adresse, tokende na fête yango." Pampapapapapampapampa, mwana mwasi wana mpe akei na va, nzoka akendeki kolamba, alambi na limane wana. Ako bango bakana biloko ebele, balinga kolamba, bapesa bango bandako minene mpona kolamba. Alambaka mpe fiango, alambaka mingi na mafuta mbila, na nini, na mungu ya minene lokola kaka nani, Lili Makaya, eh? Batiaka bamungu ya minene neti Lili Makaya. Bango wana azotia bamungu ya minene, atsabu batiololo biloko ya kala. Aza mpe moto ya bigudi ya moto ya CMZ, bata bo moto balambaka bongo, batakala, eh? Balambaka na bamungu ya minene. Azolamba komeka, ndika azotiela bapaya, baninga bamekaka ogute bo ye na sani na kwanga. Alia kala, mama moto asala kala nani te, bato otalako moto akala na kolamba na biloko ya mafuta mbila na nini, na nguba, eh, po ebimisa kitoko. Ndeko na biso mwana mwasi na koprépare kolamba, azolamba, balambi, baninga mpe mobali mpe abi: "Ah, nga si nayaki ye." Abi: "Eh, problème eza te, tokokutana na biso." Ye sikoyo azokanisaka fête oyo camarade azoyebisa, apesaki adresse, ye azokanisa fête mosusu, nzoka ye place aza wana nde esika fête yango ezala wana. Bandeko, chaque chose a son temps. Oyibaka, mokolo bakangaka, esisaka carrière. Ndeko na biso wana pamba: "Ah, mais yo ti sikoyo oyetabi te, yo yaka nonga na olanda yo." Baye na petit sœur, petit sœur na: "Oh. Bon," abi, kasi ye petit sœur abi ye nani, ye Simon nakomaki na bareserve nga: "Oh, fête yango oyo wapi yango?" Yazo abi: "Abi oyebi camarade nanga." Abi: "Aya nani, eh, toke, nayebi place." Bake na petite sœur, bake kuna, bava, nzoka mwasi azalaki na kati kuna, azosala maquillage, bato bazomela wana. O abi: "Ah, madame aza na ye na ndako ti." Bango mpe babi: "Eh, madame amona biso mpe, biso mpe tomona ye, mabe to malamu, semeki na biso." Tadi eh, ye mpe azotuna camarade: "Boni madame kuna na Paris?" Abi: "Madame aye, toza na ye, ye mpe akoya nsima." Lala lulala, tekele bumba eyindi. Moninga malamu aza te, moninga malamu, bana membre, aza te. Po kóma na niveau wana, il faut ozala ndoki. Pumbu ndoki nyonso apumbwaka te, mosusu aza mpe inconscient, aza na ndoki mayebaka te. Bamidela basi ya mosusu abongo mpo kóma na niveau wana. Ah. Malamu kutu na ye ata nga moko oyo nayebi nde tokogere nga ye moko, yebi biso basemeki nde tokasongisongi epanza. Semeki abongisaka likambo, mama toka mpe binemi, mais ekotambwana. Amemi mpe leki ya mwasi, amemi leki nde baza kosekaseka. Soki te akendaki ye moko, mama, elingi kozala ndenge mosusu. Mama, eh, mwasi oyo na kogere, nayebi ka ndenge na kosala, mais namemi na leki na nga, eh. Yo moko, bino moko boyebika makambo ndenge elekaka. Ndeko na biso ya mwasi ya mobali wana mpe, eh, zela madame azobima ne kala mingi te, bokomona ye wana azolata, azobongama, azolata, azobongama, eh, bango bazolia bango nde abi baservi déjà, nga nazoya. Ndeko na bango siko bango mpe bafandaki wana, bamona kaka ababi ye mpe mwasi mobali abi: "Oh," abi akotaki sikoyo na chambre, abi: "Oh, mais yo petit, siko bato basi baye nini?" Abima kaka boye na salon, atala boye mobali na ye: "O madame na ngai yeyo." Bandeko, ezwa yo, eza yo moko te, naleki no sikoyo ya mwasi boye fête yango. Bandeko, Didier Lacoste, mabe ekoti mingi. Soleil Wanga, nakoki likambo te na mawa. Tala nsima, zonga motu, eza matata. Bandeko, ezwa yo mwasi, yo ozozela mwasi no aya awa, nzoka mwasi no azalaka nde wana. Madame yo abi yaya, batolobe eloko moko te. Petite sœur atali, azotaleka abu. Bayaya, butu malamu, Nzambe alola bambola bino. Lala lulala, nasuki wana.